Ata pantalon bino sikoyo mibali nini bino boyaka kokumisela bato awa? O oh, papa aza te luvunu, bolongwa. Bapapa nini boolakisa bato? Bapapa nini? Eh, bapapa nini? Biso tu na poto, na basi na mibali, toa na baki cherche, baki cherche. Danger aza te, danger eza courant. Eh, danger eza courant. Bokokosaka bato awa te, bokosaka bato te. Ngai na désolé, bokosaka te, eh. Merci mpo na banini, bokosaka te. Donc soki oza na mobali na yo, bomba ye. O yanga moko nakokolakisa ye yanga moko. Mama, olakisa ye lelo. Mabala po to babetela yango tolo te. Mama, tosali 10 ans. Ah, bato baokabwa na 60 ans. Bato baokabwa na ba 55 ans. Omona mpena otuna motu koma na soso tokokosenga divorce, eh, parce que etangama. Oh, bongo sikoyo soki ozwi susu mosusu, oh, soki yo olakisi ya yo moko, mama, ya yo moko te. Eh, mama, ya yo moko, yo nde olobi ya yo moko, yo nde olobi ya yo moko. Eh, bokenda mwa balogique moko. Ya yo moko wana eza yo moto oloba. Omoni mobali oyo, omoni ye bien. Na expliquer bino kibombanda ezala nde nini, eh? Avant nakata, mpo nga naoke rendez-vous, parce que bino bokasa kibombanda. Oyibi mobali na nga, tika mobali na nga. Mama, boloba bongo te, boloba bongo te. Tika mobali na nga tetetetetetetete. Baba obike, surtout soki moto akongo alobi tika mobali na nga, nakoko comprendre, mama. Mais yo oza na poto, mama, oza na poto. Franchement, mes frères na poto, arrêtez de dire tika mobali na nga. Admettons okutani na mobali moko, hein, to bando sola sikoyo kitoko. Fe bouteille ya mai na nga eza pembeni, natya mwa verre. Nk moswahili fe totya mwa verre. Tika mobali na nga. Boyebi babiso mpe tobima mpe tozwa mpe bambanda, toswana. E oyebi lelo so nazongi nsima na ndio bake nga kaka na bunda na swana, nayoka soni, soni. En tout cas, bandeko nyonso nazalaki mbanda na bino, dodo kolo, dodo kolo, kota tya baj'aime, tapote, longola image. Mama Kongo Nadia Ofere azali mbanda na nga. Dodo kolo, ignorance, mama. Nga neti na ntanga boye, ata nazwi mbanda na kuti na mobali, so ozalaki tour na yo, mama, babe eza motema eme. Nga alobeta masolo ya lokuta te, je dis la vérité. Toleka na tokoleka su te. Imagine toi, ndeko, yo okute na mobali moko boye. Oyebi kozala mwasi eza pasi, mama na ngai. Natuna bino nini? Parce que à la base, nous les Congolaises, toza bato todragaka te. Les Congolaises, la façon oyo balakisa biso ke mwasi adraga mobali te. Imagine toi, mwasi adraga mobali te. Tokenda na obeta bino sikoyo malembe na malembe mpenza, to se comprendre. Nakitisa mwa volume. Mwasi adraga mobali te, mama, toboyi te. Mais biso mpe basi tozala na bagoût na biso, toa na bagoût yango. Mindele, oyebi liberté mo mindele bazala nango ke okute mpe na mobali moko ashwa na yo, oke mpe komeka kotya litoi, esimbi bon, esimbi te. Mais mpa na biso bacongolaise, babengo ndumba. Mais bandeko, boyebake biso mpe. Mireille, merci beaucoup. Tozala na bachoix. Andy Bort, merci beaucoup. On a des choix. La plupart du temps, omona bamibali baodraguer yo, mais baza choix na yo te. Mobali mosusu aye kodraguer, otala boye, choix na yo te. Soki mobali moko aye kodraguer oyo aza choix na yo, ça fait du bien. Mais imagine toi, nani arrivela bino te? Okoti mpe restaurant mo boye, garçon moko akoti na restaurant na otali mpenza bagenre na yo, mibali olingaka, bagoût na yo oyo osepelaka. Garçon mpe akoti, atie noka te. Mais moyen yo okende na avance eza te, parce que mwasi, soit disant batia biso na motu ke mwasi adraga te, mpo eza mpe comme mpe tomesana te, eza mpe bizarre. Mais mobali moko akoti, choix na yo mpenza. Donc physiquement, naokende na physique, eh? Physiquement mpenza eza bagoût na yo, mais moyen oke esala pe te eza. Mais mobali aza na chance. Mais mibali misusu, bandeko, nga mobali mo esala ndanga na de train, alandi nga olia akita, parce que ye akutani na nga, amoni ke nga nasepesi ye. Ifalaki akita na Châtelet, alanda nga ti na gare de Lyon. Kaka napesa nimero, natuni na bi: "Papa, soki yo moto ozalaki sikoyo choix na nga ke nakoti na train, nani arriva bino mpe te ke mama ofandi na train boye, mobali mwa akoti, aleki, abwaki mwa sola parfum, abwaki mwa manteau momwe, mwa façon moko mpo bamibali oyo balataka bajupe te, mpo bamibali oyo basotaka sotaka te, bajara baluka bacongolais na te, bamibali mpenza ya classe. Omoni mobali yango ake, akefanda kuna, motema no ebeti. Mais omona mpe ti mobali wana akiti, ti mobali akiti, olekisi kaka chance be mpo moyo draguer te. Sikoyo yo na kati ya ndako na yo wana, mobali moko boye oyo yo omonika aza goût na yo, mais aza mpe goût ya mama Kongo. Mobali wana mpe aleki na nzela, amoni mama Kongo, asepe mpe na mama Kongo. Mama Kongo atali mpe: "Oui, goût na nga." Bachoix na nga présentement boye, bachoix na nga, mpo bino bofinga baninga facilement, eh? Ayibi nga mobali. Sikoyo nga nazo expliquer bino, eh? Akutani na nga, nga mpe natali ke physiquement atya tioko te, aza mpe, eh, mwa boyeboye, nga mpe nasepeli. Abandi mpe koloba boye, natali mpe ke aza na mwa mayele. Mama, nga mpe sikoyo natika ya leka. Yo okutanaki na yo, otiki ya leka te. Sikoyo nga nde nakutani nde nga natika leka. Mama, yo ofanda na position na yo, nga mpe nafai na position na nga. Oyo alembi, asimi nzela, akei. Ya mutu azalaka te. Nzambe kuta aza ya mutu te, Nzambe aza ya bato nyonso. Boyebi ke ndumba liboso na mokili eza Jésus na bino, mpo aza Jésus ya bato nyonso. Mwasi nyonso tuso okutani ka nabala Jésus, nabala Nzambe, nabala Nzambe. Donc ndumba liboso eza Jésus. Ndumba liboso. Donc yo osepeli na mobali, mobali asepeli na yo mpo osepeli. Soki ekomi na tour ya moninga, kosepela te. Donc yo kanga motema moninga. Yo okomi neti nga, toza mpe ndeko te, toyebani mpe te. Donc nga nde kaka ndenge basepelaki na yo, yo mpo osepeli. Kaka ndenge baye kosepela na nga, nga mpe nasepeli. Akosala eloko te, akosakana yo, tozosakananana. Nga mpe nakosupporter. So namoni ke nakoki te, oyo akoki te atiki. Donc makambo na bino boyaka wana, mobali ya mutu, tokokosota yango te, eh? Mabe na biso kaka mpo tobundaka, toswanaka, eh? Mpo motema ndeti nga mpenza, bato oyo nyonso tu naswana na bino mpo na kibombanda. Nga aswana kaka na fille moko, eh? Mpo na makambo ya kimbanda. En tout cas, fille wana, nayebi ke yo mpo oza no erezi te na libala yango natikela yo, oza no mpe erezi te, mpo ozozwa mpe bambanda. Nga mpo nakanisi so ngai nakei ozwa bambanda te, mais ozozwa, okontina no mpe kozwa kaka. Yo kotaka no na balive na nga ta na faux compte, eh? Tiela nga ta baj'aime na bafleur, mama, eh? Tiela nga wana ezalaki erreur mpo na ntango ya lelo, eh? Wana mpe ezali bamibali moko tolingaki bango na, eh, te. Andi nga bongo na bino te, tokende na réalité, parce que basi oyo bakóma kobimisa mibali na baréseaux sociaux, eza soni. Obimisi mobali lelo, lobi ekufi. Moni makambo ya libala, bwaka kobeta to na mibali na réseaux sociaux te. Bobenga baninga baetula. Tokoloba na bino combien de fois? Tokoloba na bino combien de fois? Yo obengi moninga etula, lobi mpo okutani mpe na divorce, yo mpo okomi divorce. Ya lokola neti ke moninga akomi veuve, ozoseka aza veuve, lobi yo mpo okufeli. Moninga adivorce, ozoseka moninga, yo mpo divorce. Moninga bakabwani, ozoseka ye, e mobali aboyi ye, e mwasi aboyi ye, yo mpo kose retrouver na situation wana. Donc makambo wana eza mpona talisa bino ke kibombanda eza te ke moninga azwi mobali na yo. Mobali na yo kaka ndenge alingaki yo, ndenge mpe ake kolinga moninga mwasi. Sikoyo moninga mwasi aza ndeko na yo te. Ye azotala mpe bien-être na ye, ye mpe azomitala ye. C'est-à-dire ke soki mobali wana aza bagoût na yo, aza mpe bagoût ya ndeko mwasi oyo bakutani. Ye nde mutu ntango abali yo, il faut akangama, akanga kanga ye na cadenas. Ntango azobima, ozwi mpenza moni ba baslip ya bafer ya mabende, olatisi ye slip ya libende, otie cadenas awa, obwaki clé, obombi clé, otie cadenas awa, olatisi ye pantalon. C'est-à-dire ntango azobima libanda, ata alingi mwasi, ntango akitisa pantalon, bamoni suka na cadenas efandi na se, babi propriété privée. Mais ntango batambola na cadenas te, nga nayoka soni na bino. Bato bakoloba nga na balanga aza yanga moko, aza mama. Yo moto ozokanisa bongo, sikoyo soki obimisi foto, moninga mosusu mpe abimisi foto na moto apike crise, nde bokomi koexposer ko bango bongo. Yo kasi eloko ya malamu, baexpose yango, baexpose yango. Donc yo monika esika koexposer mobali na TikTok, bokenda bafeti te na quartier na bino, boyebani te. Kasi na TikTok, mama, ntango obimisi ye, okozwa bambanda na États-Unis, ozwa bambanda na Canada, ozwa bambanda na Londres. Boya bazoba, bazoba bazokodiriger bino na TikTok, bino mpe bozolanda bazoba wana. Yango bafille ya kini, bokata bazoba poto, mpo mosusu na quartier na bino oyaka na mbanda moko. Ntango ozwi foto ya mobali na otie na TikTok, yobi combien de bato bamoni foto wana? Mpo basi mosusu na réseau sociaux baya makasi, okeluka bato, neti mwa neti fille oyo cagnotte cagnotte, ye azwaka mibali kaka na baréseaux sociaux. Ye bakabelaka ye na basere na ye, bakabeli ye e mobali boye, ye na batia litoi boye te, ye bakabelaka ye. Sikoyo bato boye baza exemple na bino, bovivre ndeni? Bandeko na nga, yo oza sûr mpena ke mobali oyo azokipe yo bien, oyo azochérir yo, azopesa bolingo, oza na mposa okabola ye te. Sikoyo ntango oye kotia ye na TikTok, yo biso okaboli ye na bato combien? Oyebi combien de bato oyo bazotia ye ka te, bakokoma otia ye ka, hein? Eloko ya malamu babomba yango, mais to bazoba kobomba, babi te ke bokendaka bafeti, bato bamonaka bino. eh? Bokendaka, bobimaka mpe bokenda bareunion ya ekole ya bana. Sikoyo na TikTok, na réseaux sociaux, na Facebook, na YouTube, na Snap, surtout so mobali wana mpe aza na Facebook ya ye moko, Messenger mpe ya ye moko. Oyebi combien de badrague ezoleka na réseaux sociaux? Oyebi combien de barendez-vous ya na mibali mosusu bauta Poto, baoke ti Kine kaka mpona okende okutana na mwasi oyo balingani na réseaux sociaux? Bozwa mayele te boye ndeni? Awa naza na besoin moto azala d'accord na nga te, eh, papa na nga, soki ndeko na nga Blanche te. A eza question ozala d'accord te. Soki oza d'accord te, obwaki. Awa eza balobi makambo ya bien ozwi, ya mabe obombi, eh, ya mabe obwaki, pardon, ya bien ozwi, ya mabe obwaki. Parce que ntango yo oza na mobali na yo, kutu mosusu kutu na quartier ozobela mutu, mosusu oza na mwa mbanda moko ya quartier, mais oyo kutu oyebi te na oyo oyebi, oye nango sikoyo na réseaux sociaux. Donc yo ozokanisa ndeke soki olakisi mobali na réseaux sociaux, epesi yo valeur. Bandeko, toza na besoin olakisa biso mobali te. Toza na besoin elakisa biso mosala osalaka, badiplôme oleka. Mosusu ekoki osunga ndeko mosusu azwa expérience. Ngai nasepela na bandeko balakisa bamisala na bango. Ngai nasepela na bandeko balakisa ke nasalaki formation boye. Ngai nasepelaka parce que mosusu ndeko moko aza na kati ya ndako, azoyeba par où commencer te. Ngai nasepelaka, akozwa force par yo. Mais yo ozolakisa mobali mpo tokende wapi? Mpo tokende na mobali no wapi? Sikoyo eple esengo oyo ozwa kolakisa, mokolo ekóma malheur, okoya kolakisa biso yango mpe? Mpo yo moko ozoteka mobali na, oyebi te kopublier mobali eza koteka ye. Mais bozonga, so boza na baparent, bosenga baparent na bino conseil. Bozwa conseil na bato ya TikTok te. Bazoba azoconseiller yo, zoba azoconseiller yo. Est-ce bamama na biso, ntango mama no kutu, ntango ozobala, azoba kosangisa mobali no na bacamarade te, kosangisaka mobali na bacamarade te. Nous, quand on grandissait, c'est ça qu'on nous disait: kotika mobali ta na bacamarade no te, on ne sait jamais, hein? Hein? Baparent bazoloba na bino, bamama bateya bino ti, eh? Bato baexposaka mibali pamba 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 parce que no bakutani te. Eloko ya kitoko, eloko oza na besoin conserver yango, okoexposer. Oh, motu mosusu kutu ata na feti, alinga mobali nabinisa mwasi moko te. So amoni mobali na ye azobina, surtout banzembo mosusu, o oh, tonto tokokobine, mwasi mpenza aboyi, mpo azomona ke e mosusu kaka kosimba na pamba, eh? Kosimba na kaka mwa nde bokangamaki, eh, bokofina na mpe kuzu, eh, bokofina na bakuzu. Bino bokanisa bacamarade ebele bakoma bambanda baninga mpo na nini? Bacamarade ebele bakoma bambanda baninga mpo na nini? Mpo na kivantare ya baninga, mpo na masolo ya baninga. Eh, c'est bien bo bobwambaka libanga. So moninga azwi yo mobali, pose toi la question: pourquoi est ce que azwi nga mobali? Yango eza na basi mosusu ko apréféra mobali nabima inaperçu parce que azoprotéger ya na mibali mosusu mpe bozwi baku te. Soki abala yango oyo, ozalaka na mwasi, ozala na mwasi te, azobomba bor na ye, azobomba bor na ye. Moto exposaka eloko nyonso, soki expose, bato batiango miso, basombi. Eh, bilamba oyo baexposa na magasin, moto aye, bino bomona te ke okota Zara, okota n'importe quel magasin, dans un premier temps okobwaka no miso na eloko oyo omoni na vitrine, oyo omoni na vitrine. Donc bocontinue, bazoba bazoteya bino na réseaux sociaux. O oh, mobali aza te, ale yo mpe esui yo. Ngai na comprendre makambo esala bino mpasi te, eh? Mpo balobi ke oza na mobali te, yo mpo okimi mbango, obandi: "Papa, yaka tosala video, papa, yaka." Obandi koexposer mobali na yo. Ale fille moko na États-Unis atali, basepeli, mpo bafille ya États-Unis baa makasi na oke bavoyage, eh? Biso oyo bafille ya Paris, ya France, bavoyage mpenza mingimingi te. Pa États-Unis, Canada, Londres, baa makasi na bavoyage. Fo bomona bafille ya Londres ebele nde bakitaka na Paris, baa na mwa bapetit chéri bauti ta. Bafille ya Londres na nde ya mabe te. Bino bozala bongo o oh, mama Kongo, obwakela biso libanga. Ça, c'est vrai. Na awa wa na Paris, bafille ya Londres ebele na mituna yango. Londres o mibali basila, eh. Bafille, donc c'est-à-dire Londres, Canada, États-Unis, baza na banationalité, baza makasi ya kokende. C'est-à-dire ke so mobali alingi ye, bango moko bayaka. Sikoyo bobanda kopublier mibali na bino, bokosimba mitu te. oh, bino bozalaka bongo kaka so nabi makambo ya Paris, ngai mo mpe nafaa na Paris. Donc bino so ngai nabi makambo ya Paris, bosepeli. Aye, so nabwaki libanga na États-Unis, Canada, Londres, aye, bosepeli te. Ngai nalobelaka bato ya Belgique na Paris mpo bosepelaka te na ndenge okende na mibali na voyage. Bafille ya Londres baa makasi, bafille ya Londres a na Paris bayaka, baza makasi ebele. Lolo beauté de moi, eh. Bafille ebele ya Londres bayaka awa, tomona bango na Paris, mpo bato ya Londres baya makasi. Moto ya Londres so azwi mokanda, eloko ya liboso aluka nationalité mpo abanda obimabima. Mais moto ya Paris so azwi ne mokanda, surtout so azwi ne 10 ans, afandi na ye. Mais bato ya États-Unis, Canada, Londres, bango eloko ya liboso nationalité, facilement mpo babimaka. Kobima ngo, bino bokanisi eza nini? Mibali ti bamibali yango bazwa bango wapi? Na internet ti, na internet. Bokeba na bafille ya nationalité. Mibali na bino bakokende, bafille wana bayaka, bomona bango kaka na bagrande gare. So bongi boyeba e asika mibali na bino bakendaka, bokita na Gare du Nord, so bomonaka bafille wana, bapetite valisette. Boke na Montparnasse, bafille yango bayaka na bapetite valisette. Gare de Lyon, gare de l'Est kutu te, mingimingi Gare du Nord, Charles de Gaulle, omonaka bazokita na bapetite valisette. Bokontinue opublier mibali na bino. Bokasi mibali yango, bamibali ya Poto to bakita Kini. Na kala ezalaki o oh, atindi mwa foto. Lelo oyo bamabala esama na bareseau sociaux. Ka moto okumisa na Kini, infianceuse, afianceuse, akomi mbanda na yo, eh. Yango bomona bafille ebele ya Kini bazoswana na basi ya Poto. Mais mpo na nini? Mpo na mibali na réseau sociaux. Yo publier moninga mpe asepeli, bawi bazwa na bango. O yo moko publier o ya nga moko ya sûr sûr. Depuis ka mobali aza ya sûr sûr, yo moto obota ye mpo aza ya sûr sûr. Alliance oyo elongwaka, alliance elongwaka. Batie alliance, ekoki olongwa na divorce, ekoki olongwa na liwa, ekoki olongwa mpe ya tout moment na séparation, na makambo nyonso elongwaka. Sikoyo mwana, mwana nokuta oboti, akokisi 18, azoluka ndako akende. Ye kutu assure sûr te, omemi ye 9 mois, hein? Mais soki esi azwi mwasi na ye, akei, akomi koya pano de temps en temps: "Ah maman, je vais passer demain, je suis fatigué. Ah maman, demain aussi j'ai des trucs à faire avec ma femme." Boye na boye. Mwana kutu sûr sûr te, mais mobali oyo kutu, kutu mobali oyo kutu ane mwana no te, ndeko na yo te, ye nde ya sûr sûr, hein? Mobali ya sûr sûr. Bokontinue, la famille, bokontinue. Bacongolais toza na bino kaka na nsima ti mokolo motu nyonso okrake. Tobima bamarche. Bato ya Belgique bokufeli, allez rendre hommage quand même na ndeko na biso ya mobali. Bosengele quand même justice, bosengele quand même justice, esala bien. Tolingaka quand même bafeti, mais image oyo topesaka na mokili, un jour bato bakoma osumbela biso. Congolais, lakisa quand même mpe bato oyebi mpe kobunda, mpo bino boya makasi na kofinga bato na réseaux sociaux. Mais na comprendre te ke na biso, na biso bozala na makasi ya kokanela baninga, ya koluka koyo na kobeta. Mais so toza na likambo na baétranger, makasi na bino emonana te. Sikoyo neti na minute oyo, bandeko, bandeko ya Belgique, boza na baproblème na bandibu, boza na baproblème. Bandibu babomi ndeko na bino ya Congolais. Voilà, dans la vie, il faut aussi apprendre de risques pour ton pays, pour les